en disant ceci. Gianni est mort. Je parle d'une mort brusque et soudaine. Okay. Je pèse bien mes mots. Parce que tout ce cas-là, que Gianni a sali tension. Tout ce cas-là, que Gianni a béli barin. Ce qui est salamaki à gérer pour ne pas faire mal à la famille. Mais, biso to loba, mais to loba si côté. Le quoi la zanga dine mikanda ayata koli kaka to lele awa akundama awa to kena kolongole matiti on a zana onka yango wana soki za la bwinda sali boye po Gianni akufa la bwinda nzamba mona yo Zambe amona yo kaka mais bana wana bokola bango bien bazanga na bango tata justice kaya nzambe kaka yo nde obelisi ya na ngai motema alelaka motema alelaka mutu makambo eleka ya Gianni. Oh mais celui-là c'est un agneau doux. Gianni a lobika pour la scène. Gianni otika koyoka ite ska nyonso Gianni a poli. Gianni a fini mutu, Gianni a soigné. Je le dis pas parce qu'il est mort. Est-ce que vous avez été en solana moi si est-ce que vous avez une solution suscité autant au déjà bon et que ne m'a bien il fallait trouver solution sous bon yé mingi azo solande nanga masamnyo sando solana pas Gianni sando solana mingi nanga ti la buina bengana ga nanga. La maison Stelmach vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmach vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Stelmach. Je m'excuse, je suis awa, il y a papa Gianni. Bon, il y a d'autres personnes qui sont papa Gianni, vous avez une relation. Merci beaucoup. Ngana Gianni, du côté paternel, Gianni a Zanegona. Du côté maternel, Gianni a Zadikina. Parce que ce bayan, ça se faisait, on ne parle pas de l'insecte, mais on ne comprend pas à pourquoi il faut au bal de maman. C'est pourquoi je me retrouve dans la côté en fait, c'est de plusieurs que nous avons reçu le message de la disparition inopinée de Gianni. Mais je le dis hier, je pense via TV Monde, j'ai attiré l'attention de tous les médias en disant ceci. Gianni est mort. Je parle d'une mort brusque et soudaine. Je pèse bien mes mots. Parce que tout ce cas-là, que Gianni a sali tension. Tout ce cas-là, que Gianni a béli barin. Ce qui est salamaki à gérer pour ne pas faire mal à la famille. Mais, biso to loba, mais to loba si côté. Au niveau famille, on peut tout se dire, mais dans les médias, nous nous réservons de tout dire. Toroloba lobby mercredi, le 13 mars 2024, n'a pas après-midi, s'autozélie autopsie. Parce qu'en France, il y a mes neveux, il y a mes enfants qui sont là. Pour votre information, Véro Mafinga. Moi, c'est assistant ça, il y a en France. Aola ne la makambande konaï. Donc, autopsie et Salama déjà, le long n'a pourquoi, lobby biso famille, on a déjà la possession et un résultat. Et là, en possession déjà de résultats de l'autopsie, on peut tout éclater dans les médias. Mais pour l'instant, biso tous en a pour se réserver de dire tout ce qu'il faut. Voilà, merci. Donc, vous avez suivi maman à lobby Baza pour se réserver un peu parce que bon, c'est l'autopsie, parce qu'il y a tellement de rumeurs dans la Ligue. Donc, autopsie de repris sa vie sur le dernier résultat. Mais du côté un peu infinité, papa Gianni a une les femmes de la famille. Quel est le témoignage avec oh, mais celui-là, c'est un agneau doux. Gianni a lobika pour la scène. Gianni otika koyoka ite ska nyonso Gianni a poli.
Gianni a fini Moutou, Gianni a soigné. Je ne le dis pas parce qu'il est mort. Gianni, vraiment, c'est un agneau qu'on peut amener comme ça dans la boucherie, bah, le mollet, et puis entrer au gang à bête. Ça, je le dis. Et je lève ma main. Bah, il se comportait bien, la famille, alors il prenait tout le monde d'un coup. Gianni, un humoriste étouffé. Son nom que Gianni a séquissé. Parce que lui, la comédie, c'est dans le sang. Son nom que Gianni, tant qu'on a sexabino, il y a boire caca, moi, l'autre. Attends, pour faire une émission à l'équipe à boire. Donc, son secrétaire aux achats. À boire caca, moi, comme vous savez qu'il est comme si lui n'a rien dit. Mais il y a des commanditaires à vous savez qu'il est Gianni n'a pas eu de casier judiciaire. Alors, maman quartier a témoigné. Vous allez récolter les témoignages de gens. Partout là où il a commencé à grandir, dans la famille. En tout cas, il n'a pas eu de problème avec les gens. Voilà, merci beaucoup. Nous attendons alors les rappeurs autopsie. C'est moi qui vous remercie, mais en passant, je souligne Nabino Bamedio Bozoya. En tout cas, d'abord, oui, parce que Gianni, c'est un orphelin de père. Maman Gianni Azawana, c'est ma grande soeur propre. Boya Koloba de n'importe quoi. Parce que nous ne sommes pas une famille qui est née de la dernière pluie. Faites attention à ce que vous racontez dans les médias. J'attire l'attention de tout le monde, même médias Libanda Diaspora, même médias, il y a RDC, il y a Kinshasa. Je sais que Bolo Kaba baisse, Bolo Kaba matière, mais sachez dire quoi à qui. Parce que dans Bolo Babongo, je le dis, hein, on menace personne, mais ça risque de tourner au vinaigre. Hein. Maintenant, juste c'est quand moi confusion en Napo, papa Gianni soit qui n'est en zone moi c'est na basi wa tika na Kinshasa. Ko akase ke azala mukandaki azala bongo. Atika na poto a souffrir. Mais démarche nini Robino famille de Salaki. Est-ce que besoin temps sur la moi si est-ce que vous loquez solution suscité pourtant au déjà bon monnaie et que ne m'a bien il fallait trouver solution sous. Bon yé mingi azo sur la denanga. Masamio sando sur la nanga. Pas Gianni. Sando sur la mingi nanga. Ti la buina bengana kaya nanga. Atinga na ba tupe no college tala la benga masai. Ilo ne Salaki abengana nanga. Pas comment na mobile susu. OK, azul mobile mosusu. Mais Gianni bazanga ndako moko na bana de misaki na bana misaki ti ya Gianni singa college la buni tande na sala na awa ayaka na mobile na ba foti ya mobile on passe na ayaka na ndako donc papa Gianni amona tina nde mobile azaka na kata na mazaka wana elma za mukanda te ya usana pesa okende wala tortira ti amona eke non akomi na zemi ya mobile wana dasaki ke non abina na Gianni bati na mobile Foyer social. Ah, foyer pas d'ailleurs le sika. Après singa collège malembe. On va là jouer à Papa quand na beta pour ça on va pas.
Moi, comme kaka ni na beta betaka, on va na twanda, on a kindi. Tant on le foyer, après moi la vente qui fait pas ya nani Christian Petit. La vente a fait pas. Finalement, on a un patricien. Ceux qui n'ont jamais d'accordé, la vente qui nous a dit, nous avons besoin qui est à la cause de la Zunda kwa sala collège na Zunda ku nazo komisa mwana kwa malembe ti bonda ebisenga wana bakabwani na lapini mufaki bazina ye na mobali wana aboti pe mwana ya jana ndaka tellement ngai bana yana mingi donc ka jibana bandi na bana ti ajiba wonde ti samedi lundi ajiba de bon comment ça ça la vie na salle fort kaka ta on a mobali wana esimbi pete mobali abotisi ye mais atiki ye pe mobali wake ozwa na simba atiki ye après nga na tiki na salle ke ba voice abila bri o sali ya jani ba oza matila ya jani na maboko boti ne bana misa o voiti bino wana la kisina bino kona etala ya ni mwana otala ta baleki na ete nga na saku ya na yo la bri na bino za chimo ko na mwana biso su bani ni na jani ke tani o sala na biso abali leye ya jana ki soni na ba telefone ma me bele asamba ki jana zana kanda jani boye ambebele de finga ma ti akoma ini ka malema de bunda ni wana soka ndela ku on fune simba kike asali sibo e foko bana wana foto bani na kama kasi sans papa na mama pas asali fort onzongela suna ya jani ngana yebaki ya jana bunda ti ya jana zongela kala bwin biso to yebaki non surtout pas pour le lobby donc il y a la vie on peine là anti collège numéro ya jani anti collège kanyi ba monga ni ko ya fa awa ko ando le la ku ya fa to fanda na biso ko ba na biso ando le la bu mo na zimba monga bise ya jani ba wachi na bwana donc sinande azongenda kuana bino bo ebite vous êtes pas quoi OK chaque jour que je vois mama za mama oza mutu te akotelema po azwe bembe ya jani aya nango et puis atili mpe baorphelin total au nombre de parents baza 6 là donc président asunga biso fati asunga biso jana aza stara monene ayebana azaki bien na mutu nyonso ya wana président asunga biso ebembe ya jani ekundama kuna te eza na droit ebembe ya jani eyana kisasa tokendaka kolongola matiti nde tokendaka ya papa président mama Denise sunga biso mama sunga biso kora jani ya sunga biso mama Denise papa fati sunga biso jani atindelanga bambongo nasombela bilamba fati alada na poto alingaki président mingi président fati sunga biso fati matanga jani ekunda makuna te lokola azangaki ne mikanda ayata koli kaka tolela awa akundama awa tokenda kolongole matiti onaza nonka yango wana soki eza la bwinda asali boye po jani akufa la bwinda nzambe amona yo nzambe amona yo kaka me bana wana bokola bango bien bazanga na bango tata justice ka ya nzambe kaka yo nde obelisi ya na ngai motema alelaka mutu makambo eleka ya jani ebele elekaki ebele akokaki susite andosaka bakofi azali na pesi ne mo boye soki peti wana tour wana osala te apesi ye tour wana soki peti wana nde tazwi problème esefes fai yosala na yo na tour na ngai sengi moto okabolaka salaire wana nde bongo akoma ekosala osuki tala minga oloba te na suki ngai vraimen tosuki baoba na biso akwei mpona baoba akwei
Papa est parti. Papa.
Voilà, Mboteba Ikongomani, Ezali Bongo Oyabino Molobeli, Enoch Binta, votre journaliste d'investigation. Lokola Mosala et Tindara toujours Bisoko Sombitine Mambi Matali Actualité. Alors, Namokolo Moalelo Tozali Bongo, les 12 mars 2024, place Eye, Toye, place Bongo, Matanga ya Mboka, Gianni Fai, Oatika Kibisho Namokolo ya. Lundi les 11, alors awa tozali bongo na résidence familiale place Matanga ezali koleka na commune ya Ngaliema na quartier Kamunganga na avenue Bangu numéro 2. Alors tokolakisa bino comment est-ce que makambo ezali koleka tokozwa ba interview ba intervention ya baleki nae intervention ya bana nae mais aussi ya mama nae. Vous êtes en direct sur Congo Mokili, mesdames et messieurs, restez branchés. Si Kuno Makambo Koleka, Toko, l'Axabino Makambo du début jusqu'à la fin, je signale que c'est Enoch Binta, votre journaliste d'investigation. Suivez. Maintenant, juste c'est quand moi confusion en Napo, papa Gianni soit Yekin, ndé azonga moi c'est na ba so atika na Kinshasa. Ko akase ke azala mukandaki azala bongo. Atika na poto, a souffrir. Mais démarche nini Robino famille de Salaki. Est-ce que besoin temps sur la moi si est-ce que vous local solution suscité autant au déjà bon monde et que ne m'a pas il fallait trouver solution sous. Bon yé mingi azo sur l'ondé nanga. Makamio sando sur la nanga. Papa Jani. Sando sur la mingi nanga. Ti la buina bengana kaya nanga. Atine nanga ba vidéo. Voilà ti tala la benga masai. Il on est Salaki a bengana nanga. Comment na mobile ni susu. OK, azu mobile mosusu. Maya Jani bazanga ndako moko na bana de misako. Na bana misako. Ti ya Jani singa college la buina tanga na sala na awa. Donc papa Gianni a omona tina nde mobali azaka na katana. Voilà torture. Si à mon avis non, a commis un zemi, il y a mobile wana. Da so ki ke non, a de na Gianni, ba ti ka na mobile wana. Ya Gianni a commencé à la foyer na. Foyer social. Ah, foyer pour des non aussi. Après ils sont en collège, malembe. On va là jouer. Ba pop kan na beta pour ça moi on va pas. Moi ba pop kan na beta ka. On va là jouer ndako. On a qui. Tant on le foyer, après moi la bande qui fait pas ya nani Christian Petit. La bande a fait pas. Finalement on a ça dans patricien. Ceux qui n'ont pas de la bande qui wana ti nzamba suma qui est aya ko zonda. Zunda kwa sana college na zunda ku. Ndio bomsa monde kwa malembe. Ti bonda ibisenga. Ona bakabwani na lapini. Une fois que va venir na mobile wana aboti pe mwana ya jana na ka tellement ngai bana ya wana donc ka jibana bandi na bana ti ya jiba onde ti samedi lundi atansi bana de bon comment pour ça la vie na salle fort kaka ta on a mobile wana et simbi pété mobile aboti si mais atiki ye pe mobile wa kozo na simbi atiki ye après ngana tiki na salle ke ba voice abila bri o sali ya Gianni ba koza matila ya Gianni na maboko botine ba na misa o voit bino wana la kisina bino kona etala ya ndi mwana otala tabale kina ete ngana za ku ya na yo la bri na ku za chimo ko na mwana biso su o bani ni na Gianni ke tani o sala na biso abali ni yeye ya Gianni ki soni na ba telefone ma me bere asamba ki fa ko jana za na kanda Gianni boye mbele de finga ma ti ya kuma ini ka male de bunda na nini wana
faut qu'on ait la vie, quand on fournit les sympathiques, à ça ici, il faut qu'on va dans la photo, il y a quand même un cas sans papa, on ne sait pas. À ça l'effort, on a la souna et jamais. On a les bâtiments, il y a de la bombe. Si il y a de la zone, il y a la calabrie, il faut que les bâtiments. Donc, surtout pas pour tout le lobby. Donc, il y a la vie dans le pain, anti-colette, c'est le numéro à la anti-colette, quand il m'a montré. Oh, il y a des affaires. Il y a des affaires. Il y a des affaires. Il y a des donc, président a sur la vie, sur la vie, ayebana azaki bien na mutu nyonso na ya wana président sur la biso ebembe ya jani ekundama kuna te eza na droit ebembe ya jani eya na Kinshasa ebemaka kolongola matiti nde tokendaka ya papa président mama Denise sunga biso mama sunga biso kaka jani eya sunga biso mama Denise papa Fati sunga biso jani atitalanga bambongo nasombele babilamba Fati alanda na poto alingaki président mingi président Fati sunga biso Fati matanga jani ekunda makuna te lokola azangaki ne mikanda ayata koli kaka tolela awa akundama awa tokenda kolongole matiti onaza nonka yango wana soki ezala bwinda asali boye po jani akufa abwin nzambe amona yo nzambe amona yo kaka me bana wana bokola bango bien bazanga na bango tata justice ka ya nzambe kaka yo nde obelisi ya na ngai motema alelaka mutu makambo eleka ya jani ebele elekaki ebele akokaki susite andosaka bakofi azali na pesi ne mo boye soki peti wana tour wana osala te apesi ye tour wana soki peti wana nde sazwi problème eseves fai yosala na yo na tour na ngai sengi moto okabolaka salaire wana nde bongo akoma ekosala tosuki nana minga oloba te na suki ngai vraimen tosuki baoba na biso akwei mpona baoba akwei
Papa est parti. Papa. Oh,